te mbote na mandeko nyonso awo bolanda biso na chaîne na biso ya voice TV officiel mbote na nous biskana bozali. J'espère que vous allez bien. Bandeko lelo toye na recette na biso ya tabac. Tabac nanga nazo sala oyo nazo sala na façon nanga soki na no meka te bandeko na recommander bino bo meka bozala décité vraiment ezaki toko. Alors bolanda kaka ndenge tozo sala étape na étape boko comprendre lelo tozo sala. Awa to na tabac na biso oyo ezan taba eza ba côté elemba kozwa ba côté o ezan na misisa te parce que ekope sa o musala ki o tokisa nanu makambo ebele biso oyo eza vraiment côté ya misisa te eza ba parti oyo mingi eza kaka misuni. Alors to sokoli taba na biso bien ndenge tozo pesa conseil toujours ke ba mama to sokolaka ba viande na biso soki to sombi yango parce que ewutaka ba place ebele bato basimbi na maboko place ewutaka na ba boucherie kuna. Alors to sokolaka ba viande na biso tozala na habitude te ke osombi eloko mbala moko oye na ona ndaku ulambi. Alors mpona kosala taba na nga nakozala na besoin ya papier cuisson papier aluminium nazala makasa na nga awa na osalela jimbo salela bouillon nyonso oyo oza nango pas de problème nazosalela jimbo naza na poivre noir na nga naza na mbuma pilipili naza na litungulu na nga naza na ndembi na nga ebele te kaka moko boye naosalela 2 cube magie epuis naosalela moutarde na nga naza na oyo eza tangawise epuis eza ai na rapaki yango. Alors toleki directement na préparation ya recette na biso. Alors mpona kobanda nazokw asaisonne nanu nazwi jimbo na nga na tie jimbo 2 cube magi na nga ndenge nalobeli okotia mungwa na yo par rapport ya quantité ya biloko oyo yo ozolamba. Alors wana totie ndembuma ya cube magi na biso ndembuma ya cube magi na biso tozwi tangawisi na biso na ai eza ya freshe so olingi osalela oyo batekaka ya poussière kaka yo natie moutarde na osalela mingi te nazwi kaka boye ya moutarde na nga na bakisa mwa moke boye natie soko meka te ndeko meka natie nazwi poivre noir na nga ebele te natie alors tokobalola taba na biso bolanda kaka étape par étape nde tozosala bokomprendre eloko tozosala so nanu meka te ndeko meka ozala desite. Alors sikoyo bandeko tozotika taba na biso epema moke mpona ekota vraiment assaisonnement bien ekota mungwa bien ekota assaisonnement bien tokutani na étape oyo elandi. Merci beaucoup bandeko. Oui bandeko wana tochaki mafuta na biso na moto ezwi moto bandeko il faut kotika mafuta na yo ezwa vraiment vraiment moto. Alors soko tozotia taba na biso bandeko na nga étape oyo tokomi eza tucome okoki kotia ntaba na yo na four tucome mpe okoki kotumba yango na tono nga na préféraki nanga kokalinga okoki kotia yango na tono okoki kotia yango na four après osali nga na préféraki nanga kokalinga yango. Alors tokotika ntaba na biso ekalingama tobanda koverfie yango nde tolobi oyo eza option okosala yango na four tout comme okoki mpe kotia yango na tono ou soit na barbecue saka ndenge moko olingi. Alors totiki ntaba na biso ekangama au fur et à mesure ezokangama tobandoya olakisa bino. Merci beaucoup. Oui bandeko wana totikaki ntaba na biso sikoyo toye mpona tobalula yango
et boti moi mai ce que tu veux là ta bana biso ebela et puis mai wana il faut ekauka donc on va juste pour balona yango et boti moi mai tu es vivant de bota toujours mai surtout sur so kole yango et bota toujours mai ce que tu veux qui pour balola tu veux la mai wana ekauka po ekalinga bien. Merci beaucoup, Vandé. Alors, Vandéko, awa na lingina banda kokata matungu na eza ya minene te, eza ya mike na osalela mibale. Biloko nga na salele bandeko nde na luba toujours so eza liloko moko olingi te olongoli so omoni moko oyo olingi kosalela obakisi obakisi bandeko nde na luba toujours so okokosala kaba biloko nga na saleli me soki eza na moko oyo osepelaka nango te kotya te. So pour moi, ils ont les locaux zangi, bakisa. Ça. Bon. So pour ces pelis, au salé de kaka, au salé de kandengana, la lakisia. Aux alades, ndembi non ça dans un cas moko on a besoin d'en haut et belle de alors, on découvre là, tu as vu ça, et bien là, et puis tu relaxes, non, Denis, et l'on nous te ça là, merci. Oui, on découvre, tu as vu ça, et bien là, ce que tu as vu, l'on l'a vu, tu as vu ça, non, la salle. On découvre aussi ça, l'on l'a vu, tu as vu ça, tu écoutes. Oui, ben, de compte, ben, avis, sur, yango, yo, na, sur, vraiment, bon, moni, yango, ndenge, et teli, très bien, et beli, bien. De, tout, le, bac, yo, koko, tout, maron, na, tonneau, koko, tout, maron, na, barbecue, koko, tchango, na, four, tout, comme, koko, kali. Alors, awa, n'étape, tout, komi, ndembi, nanga, na, matungulu, nanga, na, tché, na, kati, na, tché, na, kati, je vais dire mayonnaise, mouké, et belle été. Pourquoi tu as tout comme pour que tu as tout comme pour que tu as tout mouké. Et la peau, mélanger en haut. Ensemble, mayonnaise, on a tout comme mouké. Mouké. Mélanger en haut ensemble. Asko bandeko botala na tche likasa nanga likolo na tche papier cuisson nanga na katikati et puis papier aluminium nanga eza na suka kuna papier aluminium nanga eza na suka kuna alors elo na na sala na oza sponta banangai na zotche na oza na ba matungulu. Sopina no me catei.
Mika vous a dit si tu veux. Alors, na chebongo, na zui pilipi nanga na chebongo. Moko na obi misongo de, moko na ocha pilipi te po na bana, moko na che pilipi, pilipi nanga iza wosopan. Alors, na tangi yango boue. Je vais après, je pour tous. Merci beaucoup. Oui, je vais vous après, merci beaucoup, je vais vous dire. Oui, ben de compte, ben la bise en gros, tout le monde ensemble, na bino, tout le monde, Ndengi et Bimi, Ndengi, maman, Ndengi et Bimi, Ndengi et Bimi, tout le Utali langa uye, utali langa bandiko. Eza na sebe, nisugu na umika te. Mika, ukuzala desi te. Upilipida pusir pimbi. Mika, grave. Pipina pusir pusir. Bon appétit. Merci d'avoir regardé ce soir, Bandeko. Soutenez, suivez la vidéo. Aimez, partagez, commentez et pour ça, la biso qui tourne. Merci, Bandeko. Tokutan Nambalasima. Bye.